Mpe ntango ozali kobimisa maloba, ntango ozali kopesa bato baconseil, baconseil wana ya malamu epesi bato nzela, epesi e, ebimisi bato na kati na baproblème, ezali deja Molimo Mosantu. Baconseil oyo bato bapesaka bato sa Molimo Mosantu, ndeko, okoki kozala na sagesse, okoki kozala na mayele te ya kopesa moto conseil mpe olakisa ye nzela ya malamu. Bato oyo kaka oyo baza na Molimo na Nzambe nde bapesaka bato conseil ya malamu mpe balakisaka bato conseil, nzela ya malamu. Yango wana, botika kosakana na Molimo na Nzambe. Ata bino moko boza komibenga ba grand pasteur banini, malgré na botondisaka bato na baeglise na bino wana ebele, ba 1 million, soki ba 10 000, ba 5 000, mais bozali na erreur. Toza koapprendre bino lelo, Molimo Mosantu batransmetaka yango te, eyaka na volonté ya Nzambe ye moko na kati na moto. Soki otali ata Jésus, ti ndenge abandaki, tina ndenge asuki te, bolobi bolandaka exemple ya Jésus, mais boyebisa biso esika nini, mokolo nini Jésus azwi, atie bato maboko, alobi: "Naza kotransmettre bino Molimo Mosantu." Te. Jésus alobaki ye na mikolo ntango alingi akende, alobi ke: "Nakei, mais nakotindela bino Molimo ya Papa na ngai, ekoya kosunga bino." Il faut bolandaka ndenge bolandaka, botangaka Bible neti bato oyo baza baignorant te. Alors, na maloba oyo Jésus alobaki, Jésus akendeki, après Molimo ya Nzambe, ntango mpe Molimo yango ya Nzambe eyaki, ekitaki lokola ya moto na mito ya bato. Est ce que moto atiaki bato wana maboko te? Te. Après, ntango Molimo yango ekiti, bomona nde bato bakomi koloba na milimo, balangue ya sika. Eza neti na balangue ya lelo te, o ashabaraka ashabaraka, balangue ya lokuta. Bandeko babolingo, biso bato ya Zumel Mille toyebisaka bino ntango nyonso to ete awa na Poto, vrai pasteur oyo mpenza ya solosolo, soki bazali, ntango mosusu aza kaka moko, ntango mosusu azani kaka moko, ntango mosusu mpe aza te. Bandeko babolingo, mingi ntango bautaka Afrike, apesi sango kuna na nake koteya liloba ya Nzambe na Poto, akwenda kozonga, komi awa. Ale, ntango akokoma mokolo ya liboso, okomona tei. Ntango akoteya, bolanda malamu, bofungola matoi, okomona azoteya, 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 kaka ye moto azoteya wana, okomona barévélation: "Nzambe alakisi nga mwasi moko azali awa, aza na ndoki. O mwasi moko azali awa, mobali na ye asalaki ye boye. O mwana moko azali ya milimo mabe." Aza komona bamilimo. Après, ntango pasteur akomona ete gwa Poto ekoti ye, azwi décision, atikala. Bolanda sikoyo place toya kolakisa bino ete bapasteur nyonso baza na bango kaka bato bazotâtonner. Vrai pasteur oyo asalelaka Nzambe na kati ya solo aza na ye te. Après, goût ya Poto esali ke ya tikala. Okomona pasteur oyo abandaki komona barévélation, pasteur oyo abandaki komona bandoki kati na bato, pasteur oyo abandaki komona milimo mabe kati na bato, okomona ale azwi moral, azwi moral. Bayebisi babi: "Non, pasteur, il faut tikala kaka, mais système ezali, il faut bwaka ngunda." Pasteur mpe omona abwaki ngunda, mais babi: "Pasteur, ndenge eza wana, omoni ndenge oza kobwaka ngunda, il faut kende mpa baspécialiste ya ngunda oyo bakoprépare yo." Bazwi pasteur, bamemi ye. Ntango mosusu omona epai ya bato bazalaka bakota bachateau rouge, banini, bamemi oyo baspécialiste ya ngunda. Okomona bakomi koprépare pasteur, bakomi koprépare. Un jour bapesi pasteur rendez-vous, balobi: "Bon, oyo ya mokolo boye na ndako, ebongo tokutana." Pasteur ayebo, akuti bango te. Pasteur avandi, azeli, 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 azeli. Après heure moko, bapeti yango baye. Ntango bapeti yango baye, pasteur alobi: "Ah, bapeti, oyebi ke nayaki okaka eh, pasteur, ndenge nini nyonso oyaki?" Abi: "Ah, bapeti, nayaki depuis kala, oyebi ke navandi, nalembi kuti na kolemba." Mais tala pasteur oyo Nzambe alakisaka milimo, Nzambe amonisaka milimo ya bato, ekomi na makambo oyo ya bangunda, Nzambe azokoka kolakisa ye vérité te. Ekomi sikoyo bapeti ya Chateau Rouge to bapeti oyo bazalaka kaka na France wana, bango nde baoprépare. Akomi: "Ah, petit, oyebi ke nazeli bino ndenge akosakana te." Mais na ntango wana ozozela, mpo na nini obelelaki Nzambe oyo te alakisaka oki ndoki ya bato, arévéler oyo makambo nini okobakisa na ngunda na yo? Okomi nde kozela bapeti ya Chateau Rouge. Bandeko babolingo, toza na biso kaka bato oyo toyaki koluka. Totika kokosela Nzambe makambo. Mingi bakomi na bango kaka bapasteur na Poto awa mpo nini? Balukela kaka moyen ya kobimela. Mais Bible yango, bato ebele baza kotâtonner na bango. Ndenge kaka Jésus alobaki ntango ayaki, alobi ete: "Nayebi ete bino nde bozali bagrand prêtre, bato nyonso bayebi bino nde banganga Nzambe minene, mais na minito naza koloba ete na miso ya Nzambe nayebi bino te." Babiloko yango, yango toza komona lelo. Bandeko babolingo. Yango wana ete ebongi na biso ba Congolais tosala keba. Tosala keba. Moko te akoloba na yo te, oh nayaki ya na poto Nzambe nde moto totikali mpe nanu komona mpo balobi ke Nzambe aza Nzambe ya miracle. Mais totikali na komona te Nzambe alongoli pasteur na Congo, pasteur aye awa mpe pasteur wana avanda sans que ou bien moto a déclarer apesi mokanda na ndenge ya nsima ou bien abwaka ngunda. Tomona nano te Nzambe asali mpenza miracle ya solosolo ke pasteur awuti Kinshasa aye alobi aye mpo avanda, Nzambe asali miracle mpe bato ya nini bakomeli ye balobi ke yaka, bazwi mokanda bapesi ye. Miracle wana na poto Nzambe atikali nanu kosala yango te, kokamwa. Ou bien soit pasteur basali ba manœuvre, azwi mokanda nsima ya mutu na nzela ya mariage moko, mariage moko ya manœuvre, ou bien na nzela ya kobwaka ngunda. Mais totikali nanu komona te balobi ke Nzambe aza Nzambe ya miracle. Balobi ke Nzambe aza Nzambe ya miracle, mais totikali nanu komona te Nzambe asali miracle. Okende balobaka Nzambe aza Nzambe ya bikamwa, mais epai ya bapasteur wana atikali nanu kosala miracle moko te oyo etikali mpe ke lelo bapesela yango témoignage ke pasteur aye na poto awa, asali mariage te, aleki na nzela ya moto adéclarer ye te, kasi aye kaka alobi na ye koteya liloba Nzambe, Nzambe asali miracle, atoucher mitema ya bato ya baoffice kuna na babureau, babengi ye, basaleli ye mikanda, balobi tikala awa, vanda awa. Nyonso to eza kaka banzela mayu. Soki otali bapasteur nyonso kaka nzela mayuya, soit abwakaki ngunda, soit ayaki moto adéclarer ye, soit ayaki na ou bien donc te. Yango wana tozoloba ko bandeko ba bolingo, soki olandi bavérité ebele, bato nyonso to baza na poto awa, kipasteur oyo boyeboye eza nango kaka babiloko moko ya kosakana. Nyonso omona mosali ya Nzambe azozwa barévélation oyo Nzambe azolakisa makambo nene, bapeti ya Château Rouge bavandisi ye, oyebi ke pasteur alembi, azeli azeli ntango ah, mo pasteur ndenge nini nyonso oyaki ah, bapeti oyebi ke nazeli bino moye te. Ala po bavandisi mpe pasteur, bazopesa ye cours. Ale pasteur oyo amonaka bamilimo ya bato, oyo amonaka bakindoki, oyo baopesa pasteur okoloba oyaki date boye, pasteur osala boye, pasteur mpe azokoma bani. Bandeko, eza mpasi mpe mawa. Botika kosakana na Nzambe. Biso babiloko tolobaka ko bato mingi baomona biso neti bato ya maboma, me toya bato ya maboma te. Vanda, kanisa, okomona, okomona. Me toboyi te liloba na Nzambe, ifo koyoka. Soki boyaki na ndenge ke boteyaka bato kaka liloba, tokondima. Me soki bokomi koteya liloba, bokomi soki koexploiter bato wana mpona koluka kokosa bango bambongo banini, ndeko, ezali pasi, ezali pasi. Eloko tomona kaka Nzambe akoka te awa na poto ya kopesa un pasteur mosali ya Nzambe mokanda sans ke abwaka ngunda. Aye kaka boye, alobi bo naye kos'installer na poto, mpe bakonzi ya mboka wana, après kozwa visa na ye kosila, bazwi mpe bapesi ye visa ya libela, ya libela ya kovanda na poto. Jamais okomona kaka o pasteur asala ye manœuvre moko bien, ake kosala mariage moko boye na kobombana, ou bien abwaki ngunda. Okomona mpe ah, okomona bazopréparer mpe pasteur, okomona ye moto azoloba molimo na Nzambe ya kati na ye, bokomona baopréparer pasteur. Pasteur okoloba bo pasteur mpe avandi sui calme, aza kolanda. Me ntango wana molimo na Nzambe oyo balobaka molimo na nguya eza wapi? Bososola, bososola. Buzoba ekoti mingi kati na biso bakongole. Bososola bandeko. Wana nde bokoyeba ete bato mingi bazali kokosa na nkombo ya Nzambe. Yango wana il faut koyeba kososola vraiment. Mama Ani, merci mingi mpona mateya na yo oyo te. Ezali nzela mpenza oyo ke moto soki alandi yango mpe akofungwama mpe akoyeba makambo ebele. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba oyo nazalaki na yango, yango wana. Merci mingi, papa Roger, mpona maloba na yo outi koloba. Na banzi ete tozali clair. En tout cas, molimo na Nzambe ezalaka transmissible te ndenge ekomi lokola courant ya triphasé, eye epa moto boye, Nzambe apesi yango epa moto boye mpo moto boye apesa na boye te. Nzambe apesaka molimo na ye na kati na moto directement, na kati na volonté na ye, mpe molimo na ye ekitaka na kati na moto. Nzambe nde apesi nguya na bapasteur mpo na kobondela mpo na bato, maladi ekoki kolongwa banini. Me Nzambe, botanga Bible malamu, bobanda na ebandeli ntina suka. Esika moko te bato baya batie bato maboko mpo balobi nini, bazotransmettre bango molimo mosantu. Ezala ba baapôtre ba Jean, ezala ata bapaul wana, bango nyonso okotanga na Bible, ata esika moko te basangisa bato, balobi bon, toza kobondela po ete molimo mosantu ezala to transmettre molimo na mosantu na bato oyo nyonso. Non, bandeko. Bapasteur na biso bayebi Bible te, bazali kotourne kaka rond. Tokoyebisa bino bamakambo oyo, bozwa yango ya solo. Molimo na Nzambe, Nzambe nde moto akitisaka yango na volonte na ye moko na kati na bato. Nulle part ata Jesus azwa mutu boye atie ye maboko azobondela bino azotransmettre yo Molimo Mosantu te. Babongoli liloba, bayebi lisusu liloba te, liloba ebongwani bandeko ba bolingo. Mais tozali koloba yango oyo mwa mayele Nzambe apesi biso, yango wana mpe ezali Molimo Mosantu oyo tozali koyebisa bino, ezali Molimo Mosantu mobimba ezali kati na biso. Mais Molimo Mosantu elingi koloba te ke mpo ete moto azwa Molimo Mosantu ezosenga ba formule ya moto akomi koganga atabanana tabanana tabanana, akomi kosote kosote mpe atoki ye nyonso, nsima alobi na transmettre yo Molimo Mosantu. Ignorance, ignorance oyo tozalaki na yango. Yango wana topesi mbote na mama Ani mpe papa Joakim kuna na États-Unis. En tout cas, bokontinue baémission na bino. Tokosala émission monene oyo mpenza tokotalisa mpenza baverité na bino, mpe tokobanda ntango nyonso kozala kaka bomoko, totalisaka mpe baverité na bino mpo ete tofungola bato mosusu balongwa na kati na kolala pongi mpe bayeba ete molimo na Nzambe eyaka na ndenge ya transmission te. Bato mingi bakomisi Nzambe incapable na bamateya na bango oyo ezanga ntina. Bato mingi babimisi Nzambe incapable mpo na mateya na bango ezanga ntina. Babimisa Nzambe ngotobobo na ba, banda sur tous les plans. Bapasteur ebele babimisa Nzambe ngotobobo bandeko. Nzambe akoma neti motu moko incapable. O Nzambe atalisi ngai ke mwana oyo aza na ndoki. Suka na yango kindoki yango mpe balongoli te. Suka na yango kaka ye moko pasteur azoloba nini, no mwana yango ifo bobenga na ye na ndako. O molimo ya Nzambe nini oyo? Nzambe abima incapable. Nzambe abima incapable. Baparent oyo mpe bazali ba ignorant, basala ba gaffe moko ya kosakana te, babebisa bafamille na bango na ndenge ya kosakana te. Ti bozwa komona ne meme papa moko ake koboma mwana na ye mpo balobi nini, mwana yango azalaki ndoki. Yo mwana yango balobaki akoboma ye kala te. Ignorance, bandeko babolingo. Lelo tosuki wana mpona oyo toyuti koloba. Topesi mama ni mbote, papa Joakim mbote. Tokontinue kaka elongo kotravaille ensemble. Nabanzi ete tokolonga mpo ete balobi verité ezali toujours pasi mpe difficile. Malembe malembe tokolonga. Oyo tozalaki na yango yango wana. Merci beaucoup, tosuki wana mpo na lelo. Nzambe apambola bino, merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumelmil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.